Hello, hello. Mbote bandeko. Awa na toye kolana Lydia lelo na ndeko na bino Lydia. Toko beta masolo ko ezali kipede na États-Unis. Ndenge nini bandeko na biso surtout ya mibali bakomi basi. Bakomi kolata lokola basi. Bakomi kotia maquillage lokola basi. Kotambola kobina koloba lokola basi ba changer na ba sexe na bango likolo. Bazo mona ke non bango nzamba sala bango na nzoto ya mutu mususu mena kati bazali sexe mususu. Tokomi awa ndenge nini bandeko. Toko tanano en détail na lisolo ya ndeko na biso mobali oyo komona ye Billy Porter. Billy Porter azali R&B singer awa na États-Unis. Azana talent atangisaka voix adalaksa kobina, aza fashion icon, donc alataka bien et tout ça, tokomona ngo apparemment, mais eza féminine. Eza féminine. Ndenge nini ya kokosa mambabwe o mobali ne komoni Adam Smith. Ndeko na biso o mobali Billy Porter azali na 4 millions ya wealth. Wealth ça veut dire que total oyo ozali nango comme asset. Ndenge nini tokomi na niveau boy. Nazolobela biso bandeko na biso ba congolais o tozali na diaspora to sala attention. Bazo ko pousser ba film, ba émission na ba dessin animé. Tina bana na biso mike na bekol banda ko yekola sur yango. Ndenge nini toko koma na niveau boy to sala attention. To benda bana biso matoi, to benda matoi, to landela biloko nini bana biso bazali kotala. Ba activité nini bana biso ya mike bazali ko s'engager biso a na diaspora. Na lobite ke na Congo ki PD zali te PD zali nango partout. Mais awa na États-Unis bazali ko poussa ngo makasi po nini balindi ba boma biso nde bazali ko boma so na Congo ba silisa ba génération na biso bana so ba bota lisusu te ba ko Holanda basi ba ko Holanda basi mibali ba ko Holanda mibali eza normal te. To sala attention, to fungola misu, to zana kokeba. Ye Billy Porter alati robe na red carpet eza événement oyo ya ba film ba pesa batu ba Oscar. Yake kolata robe veste et choqué batu. Tozo comprendre te et to komi na niveau ndenge nini. To komi na niveau oyo ndenge nini. Awa na États-Unis ba komisa ki PD normal na 1987. Po ezalaka na kati ya livre o babengaka DSM-2. The American Classification of Mental Disorders. Donc, ezaki beaucoup oyo bande ko lubake. Kozala PD ezalaki kozala malade. Donc, so koza PD eza malade mental, faut ba traiter yo. Et bazaka na ba méthode na bango ndenge na ndenge bazaki ko traiter, lokola ba kozwa ba pesio ba kisi to ba zu photo ya sexe oyo za intéressé ba tie yo bazali ko torturer yo ti ko sanza ba pesio ba kisi zo sanza pona ni banda ko benga lokola bazo ko détoxiquer yo na kipédéisme. Sikoyo tomoni PD awa tina 1987 nde babino ki PD ekomi normal. Ba encourageant ou ba poussant na ba communauté na biso ba noir, ba poussant na communauté na biso ba africain, ba poussant en Afrique. Tokeba po ezali komema biso na destruction totale ya génération na biso ya ba race na biso ba noir. Destruction totale ya biso ba noir, ya biso ba africain, to sala keba, to fungola misu. Ou eza normal te. Ndenge nini yo ndeko ya 50 ans ozo sala mangwa boy. Bana biso mibali bazo mona. Rôle nini oyo zo jouer, obidie kozana rôle makasi ozo jouer poza icon, oza artiste munene. Oyebani, rôle ozo jouer zo affecter bana biso. E ba mindele pe bazo pousser agenda oyo pona nini ba détruire race na biso ba noir oyo ezali koya. To fongola misu bandeko. Ba maman bino mutu bozali ko kengela bana bino bazali ko tala nini bazali ko ken internet bazali ko sala nini to zala ekenge to protéger bana biso mibali to protéger bana biso basi po o ezali exemple te o eza démoniaque même bato yo basa ba chrétien ba yebi ke na Bible ezali loko lisumu même na kibo mutu boy okoki kozala kolanda moto oyo azali sexe moko na yo te to ko balana na moto oyo azali sexe moko na yo te ezali contre la nature, ezali contre Nzambe. Tokeba, totika te bana biso batala ba mission oyo bazotia ba PD bazo ko encourager ki PD. Totika te bana biso batala ba mission oyo ezali ko encourager ki lesbianisme. To encourager te bana biso batala ba mission ezali ko encourager bato ba changer ba sexe na bango ba benga ba transgender awa na États-Unis. To stika te bana biso basala biloko bongo. To tika te bana biso bazali exposer na babiloko bongo. To kebisa bana na biso to pesa bango toliba kota na makambo ya boite po ezali lisumu liboso ya Nzambe. OK bandeko, merci pona kotala émission na ngai awa na to ekolana Lydia bobosa na te bo s'abonner mingi, bo aimer, bo commenter, bo partager yango.
po émission oyo ezali sokola bongo nde nzoto kolanda soki bongo na yo sokwami te eyebi te makambo nini ezoleka nzinga na ye na mokili oyo moye nzoto ebouge po esenga libération ezali te po biso tozali na besoin libération tozali na besoin libération ya Congo na biso na maboko ya bapaya tozali na besoin libération na biso na maboko ya bamindele banyokolaka biso tosalaka mpo na bango tozali na besoin libération tofungola misu tomibatela totanga toyekola tokende na bainternet tosalaka barecherche et tokutani à la prochaine awa na toyekola na Lydia. Au revoir, bye bye.